Zambé, les Tout-Puissants, les Rois des Gloires, les Seigneurs des Seigneurs. L'Alpha et l'Oméga, toujours Pambola Zambé, Oyabanda Kinabiso, Cheminé, Pé à Kominabiso, Kinona Mukolo, Alelo, Zokumisa Peko Pambola, il est le Roi des Rois, les Comparables, les Seigneurs des Seigneurs, Zambé Nabomo et Pé en Gomenios. Tout ça pour qu'il ne soit béni, il est. L'agneau soit salé, Katinabis. Éternel, mon Dieu, mon roi. Zambé, Nanguya, Penabika, moi, papa, Nalola, Topamboli. Topamboli, mon aile, Nayo, Zambé, Topamboli, présence, Nayo, Katinabis. Topamboli, comme vous, Nayo. Tu es le comparable, tu es le roi des rois, tu es le tout-puissant, le véritable Dieu. Seigneur Jésus, sois béni. Seigneur Jésus, sois élevé. Seigneur Jésus, sois glorifié. Yahweh, kombo na yue pambolama. Kombo na yue sanjolama. Tu es le Dieu très élevé. Tu es le Dieu tout puissant. Tu es le Saint de Saints. Yahweh, to kumisio. To pamboli monene na yo. To pamboli présence na yo. Zambé na bilaka. Zambé na guyanyo. Nanyaza lo kola yo. Nanya sala kaloko la yo, Seigneur Jésus, merci. Merci pour ta fidélité. Merci pour ton amour infini. Merci pour ta présence. Merci les rois de gloire. Merci le Saint des Saints. Yahweh, kombo na yo et pambolam. Kombo na yo et tombama. Kombo na yo et la sanctifié. Na likolo na mabele, pe na se na mabele. Mosusu loko la yo azate. Pe akotika la kozalate. Mokonzi to sanjoli yo. Zambe na nguya to pamboli yo. L'incomparable, le Saint des Saints. Seigneur Jésus, nanya sala kalokola yo papa, oba telibiso, obanda kinabiso de le debi, okomi nabiso kinona suka, yangwala biso to komisi peto pamboli yo, trobi merci Seigneur Jésus. Merci le Saint des Saints, merci le Roi des Rois, merci le Dieu réel, merci le Dieu vivant, merci l'incomparable. Pona nyoso salikati nabiso, pena oyo bongi selibiso nzambe, kombo na yo ekumisa, libela na libela. Merci le Tout-Puissant, merci le Saint-Esprit. Papa topamboli yo, topamboli présence na yo, kati na bomoi na biso. Yango tozo tika moma oyo, na kontrole na yo, ebandeli ki ona suka nzambe, yoza na biso. Yesu yonde, obandaki na biso, ocheminé, pena tango ozo sukisa na biso, tu es l'alpha et tu es l'oméga. Mokonzi topamboli présence na yo. Na recommandé Seigneur Jésus, mon corps, mon âme et mon esprit entre tes mains. Na recommandé Seigneur Jésus, ndako mobimba la maboko na yo, libota mobimba la maboko na yo, bandeko nanga la maboko na yo.
yo yo zan zambe o ya zan a contrôle ya circonstance Seigneur o ya zan alpha pe omega o zwa contrôle ya corps ya âme ya esprit na biso ya programme oy na tiki nyonso na maboko na yo molimo santo na yo atambusa biso molimo santo na yo atambusa biso nyonso ko sala manatango Seigneur ezala pour la gloire de ton nom. Merci le roi des rois. Merci le Seigneur des Seigneurs. Merci le Dieu vivant. Merci le Dieu réel. Amen. Tosi Bible na biso na livre ya nombre. Nombre. Chapitre 35 à verset 34. Nombre chapitre 35 verset 34. La Bible déclare: vous n'essuierez point le pays où vous allez demeurer et au milieu duquel j'habiterai, car je suis l'Éternel qui habite au milieu des enfants d'Israël. Parole du Seigneur. Bible lobina biso, l'Éternel notre Dieu, aza kota lisayonangai, alobina livre ya nombre, chapitre 35, na verset 34. Vous n'essuierez point le pays où vous allez demeurer et au milieu duquel j'habiterai, car je suis l'Éternel qui habite au milieu des enfants d'Israël. Zambe azoye bisaye pa ya Moïse, azoye bisaye pa ya peuple na ye. Alobie ete bino libo talangaye, boko suye esika oyo boko vanda te. Bino libo talangaye, boko suye e peyi oyo bino boko keneko vanda te, sika oyo boko keneko demere te. Na kati na bino eloko ya mabe ezalate. Pongai nzambe na bino na koya kovanda na kati na bana na Israel. Na koya kovanda kati na bino. Zamba zo loba na yona ngai na tango. Zamba zo talisa biso. Azo ebisa biso ete. Ye ya kovanda kati na biso. Me yona ngai to suyete. Bandaku na biso. To suyete mitema na biso. Paske ye a choisir. Banda kuna biso, ezala esika o ya kwa habite, esika o ya kwa demere. Alobi ete na kati na bino, bo suye yangote, bo salamabete, bo sopa makilate, bo koti sabe interdite. Paske soki o talangi yango la parti ya verset 33, oko alobi, vous ne suyerez point le pays où vous serez, car le sang suit le pays et il ne sera fait pour les pays aucune expiation du sang qui est qui sera répandu sinon par le sang de celui qui l'aura répandu. Vous ne suyerez point le pays où vous allez demeurer et au milieu duquel j'habiterai, car je suis l'Éternel qui habite au milieu des enfants d'Israël. Nakati na banda kuna bino bisika boko kende kovanda na kana bino. Otangi samakilate. Mutu mokote akene koboma muninga. Mutu mokote asopa makila ya muninga na kati ya kan. Bome ma abomination te. Bome ma kindoki te. Bome ma suir te. Mutu oyo ako sopa makila. Ako mema abomination. Ako suye. Ye wanande oyo makila na ye ekotanga na kati na peyi. Eza lokola avertissement. Pardon. Nzamba bandai kopesa bango ete mutu moko te akoye kobomuninga, mutu moko te akoye kosala mabe, mutu akosala mabe kati na bino na esika ye wana nde mabe ekokomela ye, ye wana nde mabe makila na ye pe ekosopana, me na kati na peyi, na kati na territoire, na kati na bandaku na bino, na kati na mitema na bino, mutu moko te atambola na mabe, mutu moko te akotisa eloko ya mabe kati na bino. Na wana Nzambe pe azotalisa biso, alobi po na ye Nzambe
akovanda kati na biso akodemire esika oyo ye alingi afanda azopesa avertissement ete tokotisa suirete tokotisa abomination te tokotisa eloko moko oyo ya mabe te kati na biso moto akosala mabe ye wana nde nzambe akokende kopinir me yo na ngai toyoki avertissement na nzambe soki nzambe alobi boye parce que posa na nzambe eza azala au milieu de nous esika oyo biso tozovanda présence na ye ezala azala na kati na bavie na biso azala na kati na mitema na biso bisika nyonso oyo tokokende totambola na crainte ya nzambe comme ça l'éternel akodemere au milieu de nous nzambe akotika biso te akozala na biso ntango nyonso yango wana azosenga na biso totambola na crainte na ye na moyi na butu yo na ngai peuple na ngai nasengi botambola na kobanga ngai bolongola mabe nyonso ezala mosika na bino bokotisa biloko ya mabe na bandako na bino te bokotisa mabe kanda na mitema na bino te parce que ngai nakohabite au milliers des enfants d'Israël n'a cohabité au milieu de vous. Yé mokwazo confirmé que n'a ko vanda kati na bino. Bien aimé, ezali parole o nzamba pesi yo na nga na tango. Ya ete totala ba fi na biso. Soki nzambe apona ki Israël, Israël azala ki bato, ya ma ina makila lokola biso. Me lelo azo lobela Israël wana te, lelo azo lobela biso. Ete naza kati na bino. Bokotisa eloko ya mabe te bozala bato na kanda te bozala na bato ya haine te bozala bato ya mabe te bozala na makambo ya mabe te parce que ngai naponi navanda au milieu de vous yango wana tokopesa nzambe merci nzambe na nguya pe na bikamu oyo akela likolo pe na se me andimi aya kovanda au milieu des enfants d'Israël andimi aya kodemere au milieu des enfants d'Israël banda kopambola pe kokomisa ye Éternel, le Dieu vivant, le Dieu trois fois saint, le Saint de saints. Seigneur Jésus, merci. Merci pour la parole au Pessi Bissot. Merci Seigneur Jésus pour la grâce et faveur au accordé Bissot. Merci Seigneur Jésus parce que yonde ozali zambé o yazana lilobaya souka. Merci Seigneur Jésus puisque aussi l'ikoyano la Bissot. Merci Seigneur Jésus pour la présence et na yo au milieu de nous. Merci mon Dieu, mon roi, parce que yo lobeli biso na tongo na lelo Seigneur Jésus-Christ yo talisi biso nini tokoyi kosala po ete yo o demere au milieu de nous o habite au milieu de nous mokonzi topamboli yo tokumisi yo topamboli maloba na yo nzambe topamboli présence na yo le roi des rois merci Seigneur Jésus pour l'assurance pour la parole nzambe pour la confirmation merci mon Dieu mon roi Yahweh tokumisi pe topamboli yo Amen. Alors, bien biso, vous ne suivrez point le pays où vous serez, car le sang suit le pays. Boko suyete, mboka oyo boko vanda, parce que makila esuyaka mboka, makila ememaka abomination, makila biloko amabe. Et ça, la kaite nzamba za la mosika na biso. Yango ya toko senga compassion na nzambe. Toko senga miséricorde ya nzambe. Toko senga mawa na nzambe. Eloko nini ya mabe. Oye kotaki, oye zalaki, oye nzambe akoki kotala lobi ete lokola bosali mabe. Lokola suire koti nga nzambe na koyeko vanda na binote. Tozo senga compassion ya nzambe. Seigneur Jésus, peut-être biso na miso ya kimoto. Tomoni eloko te, teyebi eloko te. Mais kati na biso suir ezali kati na bandako na biso suir ezali kati na bana kati na famille kati na babisika to vandi suir ezali miséricorde ya nzambe e kitali ko na biso to bondeli na kombo na Yesu Christ à Nazareth éternel le Dieu trois fois saint le saint des saints le puissant de Jacob nzambe na bon moi pe na nguya nyonso to ko senga compassion pe miséricorde na yo compassion pe miséricorde na yo compassion
et miséricorde na yo. Papa, Bible bengio le Dieu trois fois saint. Seigneur Jésus, aux âmes au santo, yo vanda kanesika ya boule, au vanda kanesika o ezalina suir te, au vanda kanesika o ezan abomination te. Mokel na likolo pe na se, natali bo mo inangai, natali nda kunangali bo tanangai, yawe na sengi compassion na yo, maona yo, miséricorde na yo, zambe e kitali kolo na biso. Seigneur Jésus, peut-être na bisika o to vandi, ezalaka suye, peut-être na mabota o to uti, ezalaka suye, makila ya bato etangaka, bapara na biso batangisaka makila ya bato, bisika o to vandi, basalaka abomination. Yesu na sengi compassion pe miséricorde na yo, mabe nyonso o ezakati na biso Seigneur, to sengi bolimbi se pai na yo, to sengi miséricorde na yo, to sengi mawa na yo, le Dieu d'amour, le Dieu de paix, to sengi miséricorde na yo, to sengi compassion na yo, to sengi miséricorde Seigneur, kati na banda kuna biso, kati na mitema na biso, kati na bomo ina biso, Yesu limbisa. Limbisa mon Dieu, ma benyoso, eko eko zala kati na biso, peut-être na makanisi, na maloba, na ame na biso, ma be kotaki, suire kotaki, yawe limbisa biso, na kombo na Yesu Christo Nazareth, bien aimé senga compassion ya Nzambe, oko eko suye ba panse na yo, oko eko zala suye panda la nuit, oko eko boma na sena ndoto, oko eko loba maloba ma be oke esi e boma abomination e kota. Yebi san zambe na sengi compassion na yo kati na vie na ngai. Na sengi compassion na yo na ndako na ngai. Na sengi compassion na yo na libota na ngai. Yawe yo lobi ete toko eko suye le pays te. Oh yawe peut-être pendant la nuit na kati na ignorance na suye ki nzoto na ngai. Na suye ki bomo ina ngai. Na suye ki libota na ngai. Na suye ki ndako na ngai. Na maloba Seigneur Jésus. Na ba acte méchante na sala ki Yesu limbisa. Limbisa ngai. Limbisa ban. Limbisa libota mobimba. Eloko nini ya mabenzambe oye kotaki kati na bomo ina biso oye zo glorifiye kombo na yote oye kwe kwa empêche gloire na yo kati na biso mokonzi to sengi compassion pe miséricorde na yo compassion pe miséricorde na yo o renouvelé compassion pe miséricorde na yo kati na bomo ina biso pe kati na mabota na biso merci le tout puissant. Merci l'agneau de Dieu, merci les rois des rois, merci les seigneurs des seigneurs. Yeso zalin zambe malamu kati na bomo ina biso. Pendant kobe la puissance ya le sang de Jésus, makila na Yesu ezala répandi kati na banda kuna biso. Makila na Yesu ezala répandi kati na ba, na ba, na, na ba famille na biso. Makila na Yesu ezala répandi kati na mitema na biso. Esika nyonso abomination ekotaki, suire ekotaki, eloko mabe ekotaki, na physique comme spirituel parce que nzamba sili koloba. Vous ne suivrez point les pays où vous serez. Yango be la puissance à le sang de Jésus. Makila na Yesu esopa na kati na ndako na vandi. Makila na Yesu esopa na mabele o na vandi. Makila na Yesu esopa na kor na ame na esprit na biso. Makila na Yesu esopa na bandako na yabandeko na biso. Makia na Yesu esopa na bomo ya bana na biso. Na kombo na Yesu Christo Nazareth. To sengi puissance ya le sang de l'agneau de Dieu. Eba na kolongo la suir nyonso. E longo la mabe nyonso. Oye kota kati na biso. Oye zala ki kati na biso. Na kombo na Yesu Christo Nazareth. Le sang de l'agneau de Dieu, le sang de Jésus-Christ de Nazareth, et longo la suir nyonze, et longo l'abomination nyonze, et kote ki na kor na ame na esprit, zamba lobi na ngai, et na kwe ko suyete, bisika o na zo temere, na sengi makila na Yesu, et soko la servo na nga, et soko la molimo na ngai, et soko la motema na ngai, et soko la nyonze, o ele ki na inconscience na biso, na se na pongi, là où l'ennemi nous a suyé, to sengi
irriguer le sang de l'agneau de Dieu, de laver nos corps, âme, esprit, de laver nos enfants, nos familles, au nom puissant de Jésus de Nazareth. Manda qu'on habitueuse à la sanctifier, bilo qu'on habitueuse à la sanctifier, bakan habitueuse à la sanctifier, na kombo na Yesu Christ Nazareth, interdignons ce kotaki. Kati na banda qu'on habitueuse, kati na mitema, na beleli le sang de Jésus, et bimisa yango, le sang de Jésus, et bimisa yango, toza la nettoyer, toza la pure, toza la justifier par le sang de l'agneau de Dieu, toza la nettoyer, toza la sanctifier, toza la purifier par le sang précieux de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus. Zambalobi, j'habiterai car je suis l'Éternel qui habite au milieu des enfants d'Israël. Nganzambe na kovanda kati na bino parce que nazali nzambe oya vandaka au milieu des enfants d'Israël. Ah, na ko demere, na ko habite kati na bino. Tozo senga Seigneur Jésus-Christ. Papa, tozo na nzambe mosusu te. Yonde le Dieu d'Israël. Yonde le roi d'Israël. Yonde le Seigneur des Seigneurs. Promesse na yo elobi. Ete oko demere, oko habite kati na biso. Ozali nzambe, oya vanda ka au milieu des enfants d'Israël. Yaka o vanda au milieu de nous. Yaka o vanda au milieu de nous. Banda ko ebi san zambe, viens maintenant habiter au milieu de nous. Viens demeurer au milieu de nous. Mokonzi Yesu na bele liyo, viens demeurer au milieu de nous. Yahweh na bele liyo, viens demeurer au milieu de nous. Les rois des rois na bele liyo, viens demeurer au milieu de nous. L'alpha et l'oméga na bele liyo, viens demeurer au milieu de nous. L'incomparable est au bele liyo, viens demeurer au milieu de nous. Banda ko invoquer l'Éternel, nzambe na promesse alobi na kovanda, nazali nzambe na vanda kana kati na bana na ngai, na kati na peuple na ngai, na kati na libota na ngai. Banda ko talisa libota na yo epai na nzambe. Banda ko ebisa Seigneur, viens demeurer, viens habiter dans ma maison. Viens habiter dans mon cœur, viens habiter dans ma famille. Yaka Seigneur, o Oumela, o demeure au milieu de nous, le Tout-Puissant. Yaka habite na bana na ngai, yaka habite na ndako bandeko na ngai, yaka habite Seigneur na libota na ngai. Yaka Seigneur Jésus, na invoke nzambe mosusu te, na bengi kombo mosusu te, na bengi eloko mosusu te, esprit mosusu te, mais j'appelle l'Éternel de Dieu d'Israël. J'appelle le Dieu créateur du ciel et de la terre. Zambo ya pesa ki maloba et pas ya Moïse alobi ete na kovanda au milieu d'Israël. Yaka Seigneur Jésus, le Dieu des vivants, viens maintenant. Ozo esika na libota na ngai, ozo esika na motema na ngai. Ozo esika kati na biso, mosusu te Seigneur Jésus, mosusu te bobele yo, yaka mon Dieu mon roi, o demeure, o habite, o contrôle, vi na ngai, vi andako na ngai, vi abana na ngai, yaka Seigneur Jésus, demeure, règne, domine au milieu de nous. Merci Seigneur Jésus. Merci les rois des rois. Merci le Seigneur Tout-Puissant. Yesu zali nzambe. Yo poni, mitema na biso po ete yo van. Yo poni, bandako na biso po ete yo van. Oza nzambe. Nanguya nyoso, pe na bikam. Bible lobi na Deutéronome chapitre 32, na verset 36. L'Éternel jugera son peuple, mais il aura pitié de ses serviteurs. En voyant que leur force est épuisée et qu'il n'y a plus d'esclaves ni homme libre. Bible le bien était, l'Éternel jugera son peuple, mais il aura pitié de ses serviteurs. Nzambe a ko juger le peuple, nzambe a ko juger le monde. Ata kwa za ko habite kati na biso, il est le Dieu juste, il est le Dieu fidèle, il est le Dieu tout-puissant. Tant kwa za ko demeure kati na biso, a le bien était a ko juger le peuple, a ko juger le monde entier, mais il aura pitié de ses serviteurs.
akoyoka mawa pona libota na ye, akoyoka mawa pona basali na ye, akoyoka mawa pona bana na ye. Yebi sanzambe, ata tanya jijema e ye, ata mokileye kwa akizengai, ata satana seleve, paske le diable a kwa akize yo, ako prezante, zambe avza kati na yo, meloko nyoso, erer nyoso yo kwe ko sala, satana kwe ko kene kwa akize yo. Po ete zambe aboya yo, alongwa kati na yo, amodir yo, abandone yo, le diable a kokene kofunda, po ete okoma esclave, okoma ozanga makasi, soki nzambe alongwe kati na yo, nyoso ebebi, yangwana ye moko a deklare, alobi ete nako jije le monde, menako yo kamawa pona ba serviteur na ngai, pona bana na ngai, pona libota na ngai. Banda koyebisa Seigneur Jésus-Christ, le Dieu miséricordieux, le Dieu tout-puissant, le Dieu d'amour, le Dieu de paix. Bible lobby, et tu jugeras le monde. Mais tu auras pitié de ses serviteurs, de tes serviteurs. Mon konzi, quelles que soient les accusations que les méchants peuvent présenter devant ton trône. Yawe yo kela biso mawa, mawa na yo exalakati na biso, mawa na yo na bana na biso na mabota na biso. Quelle que soit la langue qui m'accusera devant ton trône, mon konzi yo kamawa, olobi ete, mais j'aurai pitié, il aura pitié de ses serviteurs. Mawana ye kokita, ata kwa kozala na kanda, ako jije le monde, me ako sala exception pona bana na ye, ako sala exception pona basali na ye, banda koebi san zambe, zambe na nguya pe na bikamu, ozali elonga, ozali bikamu, tangu yoko jije, tangu yoko kata likambu, yoka mawa pona basali na yo, yoka mawa pona bana na ngai, yoka mawa pona libota na ngai, yoka mawa pona bandeko na ngai, tangu yoko tele ma Seigneur pour punir le monde, pour punir le pays, yoka mawa pona mabota na biso, yoka mawa pona peuple na yo, yoka mawa zambe na nguya, Bible lobi, tu jugeras le monde, tu auras pitié de tes serviteurs, tu auras pitié de tes serviteurs, tu auras pitié de tes serviteurs, na kati na faiblesse, na kati na tentation, tu auras pitié de tes serviteurs, Bible lobi ete akoyoka mawa. Quand leur force est épuisée, na tant on va causer la faible, tant on va s'assurer de ma capacité, Zamba koyo ke la bango mao. Ponanin, po ete kati na bango, esclave azalate. Homme esclave azalate. Mais tous à la libre. Parce que diable a yebi principe yan zambe. A yebi ete soki o sali erere moko, zamba ko bwa ki sa yo. Na kati na faiblesse, na kati na distraction, na likambo nyos. Soki erere salami, zamba ko abandonne biso. Ye akoya ko emprisonne biso. Yangwana zamba lobi, po na ba oyangai, na koyo ke la bango mao. Po kati na bango, esclave azalate. Satana a dominé bangote, akanga bangote. Kati na bango, bazala ba homme libre. Yango yo koye bisanzambe. Yawe na kati na faiblesse, na kati na tentation. Yesu esika nyoso o makasi na biso physique et spirituel koye ko sila. Force ya ko résister na tentation koye ko sila. Papa ko abandonne bisote. Yo kamawa. Po ete monguna akanga bisote. Akomisa biso esclave ete. Yondo lobi, ete na faiblesse, na tango na pasi, na tango na mawa, yo kotika biso te, po ete kati na biso esclave azalate. Seigneur Jésus-Christ, na bondeli epai na yo, zambe na nguya pe na bikamu, quel que soit les accusations du monde du ténèbre, quel que soit les esprits méchants, o ba kontrola ka ba vi na biso butu na moi, pour nous accuser au trône de Dieu, tango ba ko se leve, Seigneur, na moment nyoso, o biso to kozala epuis tokoza la sans force, tokoza na ignorance. Yawe na nguya réclamation nyoso monde ténèbres. Po ete ba kanga ba vi na biso. Ba limite yango ba emprisonne biso. Papa ko permettre te. Yoka mawa likolo ba na biso. Yoka mawa likolo ba ndeko na biso. Toza la esclave ya diable te. Toza la dominé par le diable te. Toza la dominé par le monde ténèbres te. Seigneur Jésus, mawa na yo. Et demeure kati na bomoui na biso. Mawana yo,
ekota kati na bandako na biso. Mawa na yo, ekota na bandeko na biso, na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus. Merci le Saint des Saints. Merci le Puissant de Jacob. Amen. Bible le Bible na biso na livre ya Deutéronome, chapitre 33, na verset 6. Deutéronome, chapitre 33, verset 6. La Bible dit, « Que Ruben vive et qu'il ne meure point, et que ses hommes soient nombreux. » Parole du Seigneur. Moïse ndazo déclaré maloba oy, Nicolo a tribu à Ruben. Alobi que Ruben vive et qu'il ne meure point, et que ses hommes soient nombreux. Ruben oyo premier né, premier fils ya Jacob. Ruben na kati na famille na ye azalaki maudit. Ruben na kati na famille na ye balakela ki e mabe liwa likolo na ye eloko moko ekoko progresser na vie ya Ruben te. Ruben akoko fongwa mate, Ruben liwa eza kati na ye na makambo nyonso. Bible lobi Ruben azalaki kotambola na kufa. Mais Moïse mosali na Nzambe ava akufa. A longoli malédiction ya Ruben. Oyo libota na ye moko e plasa ki likolo na ye. Oyo papa na ye moko biologique a deklara ki likolo na ye. A lakela ki mwana na ye mabe. Menganga na Nzambe tango ye. A lobi ete ke Ruben vive. Qu'il ne meure point. Et que ses hommes soient nombreux. A lobi li pamboli. A libere Ruben. A deklare a lobi ete zwa vie. Ruben à vivre, que Ruben vive et qu'il ne meure point. Ruben kokoku fali susute. Ruben bomoi ekota kati na yo. Ruben kozala lisusu limité te. Ruben ndako na yo libota na yo et développé bokoma nombre au fongwama makamu na yo nyoso ekende polele. Bien aimé, ezana bilakeli mabe. Oto wuta nango na ba fami, oba noko ba lobela biso, oba papa ba loba, oba mama ba loba, oyo batu ba deklara, peut-être yo moko te o loba likolo bana na yo mabe, me mutu moko a lobela bana na yo mabe, na ba ekole, na ba nzela, mambra fami moko a lobela libota na yo mabe, tata mwasi moko a lobela yo mabe, peut-être yo moko pe o yebite, mutu moko a loba mabe, yenenga zawana ako vivre te, makambu na ye kobonga te. Yenenga zawana ako develope te. Ata asali nyoso ako vina ye kozala limite. Biene me Nzambe ya lola lobina biso. Moïse mosali na Nzambe a deklare likolo ya Ruben. Alobi ete ke Ruben vive. Ke Ruben vive. Donc tan nyoso Ruben abanaye kotambola kufa kati na ye. Makambu nyoso ya pasi kati na ye. O bien aimé lelo Jésus-Christ de Nazareth a deklare la vie. Likolo na yo. Likolo ya bana. Likolo ya bandeko na yo. Kati na bomoi na yo. Alobi ete o vivre. Ah Yesu a deklare la vie. Likolo na biso. Na mouma oyo, esika oyo kufa ezala ki kati na biso. Esika oyo kufa ezala ki deklare, programe po na biso. L'Éternel notre Dieu, Jésus-Christ qui est plus fort, qui est plus grand que Moïse, a déclaré que Ruben vive. O longo la kombo ya Ruben tia kombo na yo. Longo la kombo ya Ruben tia kombo ya bana. Longo la kombo ya Ruben tia kombo ya famille. Banda ko déclaré que les paroles de Dieu, Nzambe alobi que Ruben vive et qu'il ne meure point. O lobi na kombo na Jésus-Christ Nazareth, na ko vivre, na ko kufa te, na ko Kombo na Yesu Christ Nazareth, ainsi dit l'Éternel, je vivrai, je ne mourrai pas, au nom de Jésus Christ de Nazareth, bana nangai bako vivre, bako kufate, au nom de Jésus, mon bali nanga ako vivre, ako kufate, au nom de Jésus, bande konanga bako vivre, bako kufate,
au nom de Jésus, quelle que soit condamnation, quelle que soit déclaration, Yamutu a déclaré l'icône à l'ibota nangai, a déclaré l'icône à bana nangai, a déclaré l'icône à mobali nangai, et to bongate, to vivre te, koufae landa kabiso tango nyons, l'éternel est mon Dieu, mon roi, a déclaré la vie, a déclaré la vie, je ne mourrai point, je vivrai au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Kufa wana, eko vanda na bomo inangate, eko vanda na zoto nangate, eko kota na ndaku nangate, na kombo na Yesu Christ wa Nazareth, je vivrai comme la... La parole de Dieu déclare au nom de Jésus. Bible le dit, kéribène vive, kéribène vive. Tanga kombo ya mwana, kéribène vive. Na kombo na Yesu Christ wa Nazareth, Yesu zanzambe. Esika ba programa ki la mort, pona vie ya bana na ngai. Na déclaré la vie, na déclaré la vie. Na kombo na Yesu Christ wa Nazareth, na déclaré la vie. Tatola yango, tanga na kombo na Yesu, toko demere na place yo, déclaré bana mort. Kona moko lo banzambe na nguya esika nyoso satana monde ténèbres ba pointa ki mwana na ngai balobi ya kufa Jésus de Nazareth tu as déclaré que Ruben vive, moi aussi je déclare que ma fille vive, que mon mari vive, que mes enfants vivent au nom de Jésus. Kufa elzane sikate na kati na ndaku na ngai, na kati ya mobali na ngai, na kati ya libota na ngai, na kombo na Yesu Kristo Nazareth esika kufa vandaki, esika kufa ezwa ki esika, na makila na biso, na misa na biso, na ame na biso, je déclare la vie, je déclare la vie, je déclare la vie, toko kufa te, toko vivre au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth, toko kufa te, toko vivre au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth, zambe na nguya pe na bikam, bako mwa mobali na ngaite, na kombo na Yesu Christ de Nazareth, quel que soit, déclaration à famille, quel que soit muta kotinganga, quel que soit asala ki mabe, ba déclarer la mort contre ye, ba déclarer la mort contre venir na ye, gana déclarer ainsi dit l'Éternel, mon mari ne mourra point au nom de Jésus, mon mari ne mourra point au nom de Jésus. Zambalo la déclarer ete yanga kolala te, yanga kokufa te, yanga kozala bloqué te, yanga kozala limité te, na kombo na Yesu Christ wa Nazareth, na déclarer kolo ya bana na ngai, yanga bako sacrifier bangote, yanga bako lekisa bangote, yanga bako boma bangote, na kombo na Yesu Christ wa Nazareth, na déclarer likolo ya bande ko na ngai, yanga bako boma bangote, yanga bako lekisa bangote, na kombo na Yesu Christ wa Nazareth, toko kufa te, mon kote kati na biso akokweya akolongwa akozala bloqué au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth. Kéribène vive, kéribène vive, kéribène vive, banda ko déclarer la vie. Bandako déclaré la vie. Na kombo na Yesu nazo déclaré la vie. Na kati na bana na ngai. Na kombo na Yesu nazo déclaré la vie. Na ba parti en zoto na bango. Na kombo na Yesu nazo déclaré la vie. Na venir na bango. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Parti nyoso ba bomaki. Et reprendre vie. Et reprendre vie. Et reprendre vie. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Et reprendre vie. Au nom puissant de Jésus. Que Ruben vive et qu'il ne meure point. Le kola yo boy kufa, bengala molimo akufa. Bengala molimo akufa, nzambe alola bo alingi kufa te kati na biso. Papa ya Ruben alakeli mwana mabe. Nani alakela yo mabe? Tata mwasi nini alaka mabe? Noko nini alaka mabe, mutu nini alaka mabe, oyo kufa elanda kabiso tango nyos, o bandeko na biso bazo kufa, o misala na biso ezo kufa, oyo ba itidi abane ezo kufa, o ba proje ezo kufa, o ba mabale ezo kufa, bengana molimo ya kufa wana. Yebisaye awate nanda kunangai, c'est l'Éternel qui vive, c'est Dieu vivant qui habite. Yesu alobi ngala kovanda kati na bino, il est le Dieu vivant. Kufa ekoye kovanda esika moko na nzambe te.
Bengana molimo na kufa. Na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Bengana molimo na kufa. Na kombo na Yesu. Maloba na zambe lobi. Kil ne mere point. Na kombo na Yesu. Molimo na kufa. Yoko vanda na ndaku na ngate. Molimo na kufa. Yoko zoe sika na libota na ngate. Molimo na kufa. Yoko demere awate. Molimo na kufa. Yoko mema mutu moko awate. Na kombo na Yesu na yeko bengana yo. Na kombo na Yesu na yeko bengana yo. Car la Bible me dit, Ruben ne mourra point. Au nom de Jésus, je chasse l'esprit des morts. Je chasse l'esprit des morts. Bima na bomo inangai. Bima na katabana nangai. Bima na libota nangai. Kende sika yo wuti. Zonga na cimetière. Zonga ne séjour des morts. Na kombo na Yesu Christ Nazareth. Moni monyoso ya kufa. Oyo ba plasaki. Na katia ndaku na ngai, na via bana na ngai, na via bande konangai, na zo komande yo, o libere, o libere, o libere, au nom de Jésus sort, au nom de Jésus sort, au nom de Jésus sort, esprit de la mort, esprit de mort, esprit de cimetière, bima na kombo na Yesu, bima na kombo na Yesu, o yaka ko boma misana biso, o yaka ko boma ba santé, o yaka ko boma ba mariage, o yaka ko boma ba destinée, je te commande dans le nom de Jésus, libère maintenant, libère maintenant. Bima nanda konangai, oko demerete, oko habitete, na kombo na Yesu. Bima, molimo na kufa nyons, obanai ko circuler, onai ko zoe sika, na vi nangai, na nzoto nangai, nanda konangai, na boyo, na bengani yo, na kokufa te, muto kokufa te, car Dieu a déclaré, toko vivre, au nom de Jésus. Bima, au nom de Jésus, bima, molimo nyoso ya kufa, quelle que soit forme yo ozwa, quelle que soit forme yo kote laki, lelo na déclaré, esika yo vandak, esika yo demerak, na domaine yo kangaki, bima, au nom de Jésus, bima, au nom de Jésus, bima, au nom de Jésus, na eko menace yo, empereur de la mort, na eko menace yo, empereur de la mort, libère mon corps, libère mon âme, libère mon esprit, libère mes enfants, libère mon mari, libère ma famille, au nom de Jésus, sors, au nom de Jésus, sors, milimonios ya batuba kufa, milimonios ya ba revena, oye zonga kakati na biso, pour nous réclamer, pour nous réclamer, au nom de Jésus, bima, il n'y a plus de mort, de connexion entre les morts et les vivants. Bengala milimwa kufa. Bengala molimo akufa. Soki olota kabatu bakufa. Soki ozomona sine ata olotie na ndenge ya malamu. Nzamba lobi yo kukufa te. Kufa eko eko vanda kati na yote. Parce que nzambe nda lobi c'est moi l'Éternel qui habitera au milieu de vous. Oyo nyoso ezalaki kufa. Milimo ezo uta na ba cimetière. E revenaka. E zongaka. Pona kwa ko reklame ba vina biso e memango la cimetière. Au nom puissant de Jésus-Christ. Bana nanga ba ko kende te. Mobali nanga ko kende te. Libota nanga ko kende te. Na boyi. Pe na bengani molimo wana ya kufa. Au nom de Jésus. Quelle que soit mission ma pesa ki yo. Kati na libota nanga. Je refuse. Je te chasse. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, oko mema molimo mo kote, oko longola mo kote, kati na biso, na kombo na Jésus-Christ de Nazareth. Bible lobi, que Ruben vive et qu'il ne meure point, et que ses hommes soient nombreux. Ruben, kaka kufate, mais esprit à limitation, esprit à blocage, esprit à pauvreté, esprit à stérilité. Moïse a dit que ces hommes soient nombreux. Donc, Ruben a été limité. Ruben est venu à l'île. Il a été développé. Ruben a été développé. Ruben a été développé. Ruben a été Ruben a été développé. Ruben a été limite. Brisé par limite.
na kombo na Yesu. Moïse a tali pe a pamboli riben. Alobi ke ses hommes soient nombreux. Riben ezala béni. Riben ezala multiplié. Riben ebanzela na yo efongwama. Makambu na yo efongwama. E koma ebele. E se multiplié. Banda ko déclare la bénédiction de l'Éternel. Katina yo. Katina kor na ame na esprit. Na misala na bana. Ozo déclare na kombo na Yesu lolenge ma pambola ki riben. Pambola bana na yo. Éternel le Dieu Tout-Puissant. Zambe na bon moi pe na nguya. Bisika nyoso ba limita ki bo moi na biso. Ba modisa ki yango. Ba kanga ki yango. Ba déclara ma loba. O biso to koyeko leka ba limiti te. Limiti ya age. Limiti ya mbongo. Limiti ya bana. Yahweh na déclaré que riben vive et que ses hommes soient nombreux au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Lokola bomo ye koti na ndako na ngai, e koti na bana na ngai, e koti na libota na ngai. Nazo déclaré li pamboli na nzambe, e kota kati na biso. Nazo déclaré li pamboli na nzambe, e kota na misala na biso. Nazo déclaré li pamboli na nzambe, e se manifester kati na biso. Na kombo na Yesu Christ Nazareth, e sika nyoso ba limitaki, na kweisi ba limiti wana, na longoli ba barrage wana, na longoli ba limite nyoso, au nom puissant de Jésus, na zo fongo la vie na ngai, na gauche, na droite, na nord, na sud, na est, Bible lobi, que ces hommes soient nombreux, bana na ngai ba kofongwa. Bako développé, batu bako koma ebele, au nom de Jésus, kati na musala na ngai, na déclaré, makamwe fongwama, na gauche, na droite, na nord, na sud, yaminene e salam, au nom puissant de Jésus, nyonso e développé, nyonso e progressé, nyonso e avancé, na kombo na Yesu Christ Nazareth, na domaine nyonso ba limita ki yo, longo la barrière wana. Longo la limitation wana au nom puissant de Jésus-Christ kati na ndako na ngai nyoso efongwam nyoso efongwam nyoso efongwam kati na bomo ina ngai nyoso efongwam na kombo na Yesu na longoli maloba nyoso oye banay ko limiter ngai na longoli maloba nyoso oye banay ko bloquer na banay ko bloquer santé e banay ko bloquer destiné e banay ko bloquer avenir e banay ko bloquer misala e banay ko bloquer ministère au nom puissant de Jésus na longoli ba barrière spirituelle et nyoso oye telemela kabi so to zala ebele te to développer te to fongwa mate na commander nango au nom de Jésus na espace na tout autour na biso ba barrière spirituelle ekweya ba limitation spirituelle ekweya ba frontière spirituelle ekweya au nom puissant de Jésus-Christ to ko s'étendre na gauche to ko s'étendre na droite to ko s'étendre devant to ko s'étendre derrière au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci l'agneau de Dieu. Merci le Seigneur des Seigneurs. Merci le Dieu vivant, le Dieu réel. Yesu zalin zambe malamu kati na biso, pe kati na bomo ina biso. Merci le Dieu Tout-Puissant. Amen, amen, amen. Tosi Josué. Josué chapitre 1er, la verset 18. Josué chapitre 1er. La verset 18. Non, je suis chapitre 6, pardon. Nazolo ka passage en gros qui me dit. Oyo Moïse a loba ki na Josué. Moïse a loba ki na Josué. A lobi ete tout homme ki désobéira na loi ya Josué a koza la pini de mort. Yango nde nazo luka ngo na monate. Donc, déclarer en gros, peut-être en gros, en gros après. Moïse a déclaré qui est pas à Josué. Après ça, qui Josué pouvoir, autorité, a ebisi été, tant ou yo ko déclaré maloba, peuple n'yon so oye ko désobéir,
na parole na yo, na ordre na yo, à cause de la peine des morts. Peuple nyonso oya ko désobéir na ordre ya Josué à cause de la peine des morts. Zolo kango porto koma. Peuple nyonso oya ko telemi la ordre ya Josué à cause de la peine des morts. Moïse a pesi e pouvoir, a pesi e autorité. Alobi ete kende, tango yo ko déclaré. Liboso na bato, soki opesi ordre, ba o bako désobéir na ordre na yo, bako zala pini de mort. Bine me yo pe oko deklare, oko pesa mitindo, bisika nyoso yo zo kende, selon la parole de l'Éternel. Oko deklare, oko komande, ba o bakanga ki ba libere, ba o ba vanda ki nesika na yo ba libere, ba o ba bebisa ki ba libere, ba o ba yiba ki, o ya ko bo ya ko koto sa ordre na yo. Yozo pesa a causa la pini des morts dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Éternel le Dieu tout-puissant, Zambe mokeli alikolo penase, Seigneur Jésus, tu es le Dieu juste, tu es le Dieu fidèle, tu es le Dieu tout-puissant. La Bible me dit, tout homme, Ezana Josué chapitre 1 verset 18, tout homme qui sera rebelle à ton ordre et qui n'obéira pas à tout ce que tu lui commanderas sera puni de mort. Fortifie-toi seulement et prends courage. Zamba alobi na yo na ngai. Alobi ete mutu nyoso o yo ko pesa ordre. Ceux qui sont rebelles, a telemeli mitindo na yo, a telemeli maloba na yo. Abtosi yangote à cause de la peine des morts. Okope sa ordre. Oko déclaré. Likolo na moto nyonso. Tout homme qui sera rebelle à ton ordre. Yo pe sa ordre liboso. Ordre pa ya ba démon. Ordre pa ya ba méchant. Ordre na monde spirituel. Ordre yo kope sa ordre. Moto azo pia ordre aza na position d'autorité. Aza mokonzi. Aza na likambo o ya lingi e salama. A telemi alobi na lingi. A partir ya lelo. E loko boye e kota na vi nangaye. O soki moto akanga ki vi nangaye. Azongi sayangu. Na lingi. Sante ya mwana nangaye eza la retabli. Na lingi. Ba atu nyoso o ba okipa ki esika nangaye ba telema. Ba longwa. Ba libere. Ozo pe sa ordre. Tant que vous commandez, vous avez sa ordre. Après, vous déclarez, moutou nyoso à cause de la rebelle na ordre ou. Esprit nyoso à cause de la rebelle na ordre ou. À cause de la pini de mort. Na kombo na Yesu. Banda ko déclaré, banda ko pe sa ordre, au nom de Jésus, pe sa ordre, pour na santé a bana na yo, pe sa ordre, pour na métude na yo, pe sa ordre, pour na destinée na yo, pe sa ordre, pour na bande ko na yo, telema lokola Josué, yakati na ndako, yalibota na yo, banda ko pe sa ordre maintenant. Éternel le Dieu tout-puissant, Zambe mokele alikolo penase, la Bible me dit, tout homme qui sera rebelle à ton ordre, et qui n'obéira pas à tous que tu lui commanderas sera puni de mort. Jésus-Christ de Nazareth, maloba na yo elobi ete mutu nyoso ya koza la rebelle na ordre nyoso biso tokopesa na commandement nyoso biso tokopesa a soki a telemeli yango a koza la puni de mort. Seigneur, je me lève dans la famille de mon père. Yesu na déclaré na moto nyoso oya kanga vina ngai a relâché yango a libéré yango na déclaré na ba marabout, na ba sorcier, na ba chef ya village, oyo ba kanga vi na biso, ba libere yango, na kombo na Yesu Christ wa Nazareth, na pesi ordre, na ba esprit ya famille, ya village ya papa na ngai, au nom de Jésus, ba o ba retenaki, destin na biso, avenir na biso, santé na biso, ba relâché, ba libere, au nom de Jésus, na déclaré, na famille ya papa, Panangai, oya vandela ki esika nangai, na pesio mitindo,
Telema, au nom de Jésus, na déclaré, na famille à papa nangai, et si kanyoso, ba kanga ba héritage yabana, ba kanga ba vie na biso, ba kanga venir na biso, ba relâché, au nom de Jésus, na réclamé, na commandé, na mili monyos, oyo ya hôtel ya papa nangai, oyo ya hôtel ya ba koko na ye, oyo ye kanga kabantonios, oyo ye konda la kabatonios, oyo ye kanga kabantonios, ma santé, délibéré au nom de Jésus, délibéré au nom de Jésus, nazo commandé, naba esprit des eaux, naba esprit des forêts, naba esprit des cimetières, naba esprit de l'air, naba esprit méchant, oye kangaka, ba relâché, au nom puissant de Jésus, nazo commandé, nando kinyosa, oya zana libote ya papa nangai, qui que ce soit, ba lesa o kindoki, yo kota na ba vie abat, o kanga ba vie abat, na tango nga nazo déclaré, tika vie nangai, zongi sa o yangai, libere libote nangai, libere bandeko nangai, libere venir na bisou, au nom puissant de Jésus, pesa commandement, pesa ordre, kende nango malembe, déclaré, malobi ke Josué, ape si autorité, oza mokonzi, ko bange lo kote, pe sa ordre, na batu nyo so oyu, o nyo so ako désobéir commandement na yo Josué, ako zala pini de mort, lelo eza yo, nzamba lobi na yo, pe sa mitindo, esika nyo so yo zali, oyu azana likambu na yo, atika, oyu azane loko na yo, atika, oyu akanga mwana na yo, atika, pe komande milimo wana, oye renyaka, au nom de Jésus, lobela Satan Lucifer, na kombo na Yesu, na pesi yo mitindo, na tongo na lelo, o relâche venir nangai, o relâche venir nangai, o relâche venir nangai, au nom de Jésus, na zo komande, na mbatonyos, o ba yiba ba héritage na biso, o ba yiba ba don ya bana na biso, o ba itilizaka ba sante na bango, ba zongi sa, au nom puissant de Jésus, nazo déclaré na monde nyoso spirituel, nazo commandé na armée nyoso satanique, nazo commandé na ba trésor nyoso monde ténèbres, ba o ba yebiete ba toucha ki na bomo inangai, ba zwa ki eloko nangai, je déclare et je commande et te bo restituer maintenant au nom de Jésus, bo restituer maintenant au nom de Jésus, o ya zwa ki mato ya mwana nangai, azo utiliser ngo na monde ténèbres, na commande yo sikoy, restitue, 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 au nom de Jésus Christ de Nazareth, o ya zwa ki ma yele na ye, azo utilize ango na magie, azo utilize ango na ténèbres, no cultisme, restitue, restitue, au nom de Jésus, o ya zwa ki via mobali na ngai, azo renye nango, azo utilize ango, na ordonne yo maintenant, restitue, restitue, au nom de Jésus, na pesi mitindo, na milimo nyoso oya famille, oye rodaka tout autour na biso, et salaka biso mabetango nyoso, bo bima, au nom de Jésus, bo bima, au nom de Jésus, bo bima, au nom de Jésus, na désorienté bino, na kombo na Yesu, na désorienté bino, na kombo na Yesu, na pesi mitindo, na ba metsa monde ténèbres, o ba signa kara acte liwa, ba libéré au nom de Jésus, va signer la vie au nom de Jésus, va signer la vie au nom de Jésus, na commandé na ba onyoso ba autorité ba principauté ba ba siégeaka na ba kombo na biso pona kokanga pona koloba mabe pona ko décider mabe baza la désorienté baza la renvoyer ba libérer vinanga ba libérer dossier nanga ba libérer dossier mobandanga ba libérer dossier libota nanga au nom de Jésus pesa mitindo nanya komandaka nanya ordonaka nanya déclaraka peli kambwe ko kisami Zama lobi, o nyo sa koto sa komandema na yote akoza la pini. Kota na libota ya mama. Deklare, kende na belle famille. Deklare, na entourage. Deklare, éternel dans le nom puissant de Jésus. Nazo kota na belle famille. Na yoko deklare, pona vie abana nangai. Pona vie amobali nangai. Au nom de Jésus. Bible lobi, ete na pe sa komandema. O nyo sa ko désobéir akoza la pini de mort. Je déclare et je commande. A tout
tout esprit familier, je déclare et je commande, dans ma chef coutumier, je déclare et je commande, dans mes limonions, ce soit qui possession, yanda kunangai, ya via bananangai, ya via mobani nangai, ba telema, au nom de Jésus, ba libéré, au nom de Jésus, ba restitué, au nom de Jésus, ba oba siéjaka, na katine sika oy, na vina bangou, na renverse bangou, au nom de Jésus, na pessimitindo, ba libéré via mobani nangai, ba libéré vina nangai, ba libéré venir na biso, au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth, ba oba kanga kaba héritage, ba zo contrôlé ango jour et nuit, ba kangi héritage a fami mobima, ba pessi la moutou moko. Pour être bien, ma misusu bole la kabutu na moui. Yon zamba pesi autorité. Kene ko reklame a moubani na yo. Kene ko reklame a bana na yo. Na kombo na Yesu. En tant qu'enfant de Dieu. Na koti na fami ouyo. Pour na ko reklame ame a moubani na ngay. Pour na ko reklame héritage na ye. Pour na ko reklame santé na ye. Pour na ko reklame avenir na ye. Oyo a zwaki a restitué. Au nom de Jésus, Oya Itilizaka, Azongisa, au nom de Jésus, Oya Kangaki, a délié, au nom de Jésus. Bien aimé, Jésus Christ a lobi na bato, ba yako bimisa Lazare. Zamba a déclaré la vie sur Lazare. Aye na tombo, aye bisi Lazare, sort. Lazare a zo bima, Lazare a zongi na bomoy, mais lié, bandé. Lazare miso ekangama, makolo ekangama, maboko ekangama. Yesu atali alobi ngai na kanga kiyote. Ba oyo ba kanga kiyo Lazare. Apesi bango ordre bi déliez-les, laissez-les aller. Déliez-les, laissez-les aller. Ngana sina pesi ye vie. Nanya kangiye, nanya liyeye, nanya kangi miso na ye. Oyo akanga ki miso ya Lazare kende ko fungula. Oyo akanga ki maboko a Lazare kende ko fungula. Oyo akanga ki makolo Lazare kende ko fungula. Pe botika Lazare libre azonga na monde ya bato abumoy. Yo potatola yango nzamba pesi ordre. Jésus a pesa ki ordre asimba ki Lazare ete. A pesi vie ndenga deklara lobi ke riben vive. Lazare azongi na bomoy. Atali alobi nga na zongi saka vie mengate muna kanga kiyo. Ba oba kanga kiyo. Bo fongola, ba fongola ki Lazare. Yo pepe sa ordre. Na kombo na Yesu Christ wa Nazareth. Lokola Yesu azongi si bo moi. Kati na ndaku na ngai. Kati na bana na ngai. Kati na venir na biso. Na zo deklare. O mutu nyoso aliaki. Esprit nyoso aliaki. E delie. Au nom de Jésus. Je déclare et je commande. Na famille amobali na ngai. Na kombo na Yesu Christ wa Nazareth. Ba o nyoso ba liaki ye. Ba liya ki maboko na ye, ba liya ki, ba banda ki, ba kanga, na pesi bino ordre, na pesi commandement, esprit nyoso ya fami, mutu nyoso liya ki, au nom de Jésus, banda ko delie, banda ko delie, banda ko delie, na kombo na Yesu Christ Nazareth, ndoki nyoso akanga ki misala ya mobali nangai, je te donne l'ordre, o delie maintenant, o libere ye, a kende libre, a progresse, a avancé na kombo na Yesu Christ wa Nazareth oyo akanga ki avenir ya bana na pesio mitindo délié maintenant libéré maintenant longola ba bandi na yo akanga ki longola ba chaîne na yo akanga ki longola ba lien na yo akanga ki au nom de Jésus nganga nyoso marabu nyoso magicien nyoso akanga ki bomo ina biso to pesio mitindo libéré to pesio mitindo fongola bo fongola ba kadena bo kangaki bo fongola ba santé bo kangaki bo fongola ba misu bo kangaki bo fongola ba nzela bo kangaki na kombo na Yesu Christ Nazareth na pesi ordre na milimo nyoso o bango ba itilizaka po ya ko kanga na pesi ordre au nom de Jésus na pesi ordre au nom de Jésus bo fongola nzela na bango bo fongola banzela na biso bo fongola makambu na biso nyoso e kangamaki na kombo na Yesu ezala délié na kombo na Yesu ezala libéré na kombo na Yesu ezala délié au nom de Jésus de Nazareth kota na famille ya mama pesa ordre au nom de Jésus kota na quartier
paix sa ordre au nom de Jésus. Oya kangaki, bomo inangai, na famille à maman, na kombo na Yesu, na paix si yo ordre. Qui que ce soit, ozala élever na sorcellerie, ozala élever na magie, ozala élever na occultisme, et ozala mokonzinine, je te présente le roi des rois. Je déclare maintenant, quiconque a ko désobéir, a koza la rebelle, a ko koufa, yangwana tongo na lelo, ngape na telemi comme le soleil de la justice a telemi, ana déclaré na libote ya mama na ngai, o nyo swa kanga kabomo inabiso a délié, o nyo swa kanga kaba via bato a délié, oya kanga maboko ya bato a délié, oya imposa la malédiction a libéré, oya imposa la mort a relâché au nom de Jésus-Christ de Nazareth, oya vandela héritage na biso, a vandela bomo na biso, a kanga milimo bande konanga a libéré au nom puissant de Jésus, a libéré au nom de Jésus, na pesi ordre na monde nyons au nom puissant de Jésus, oya ka connecté na hôtel ya mama na ngai, de relâcher nos vies au nom de Jésus, de relâcher nos vies au nom de Jésus, na kombo na Jésus-Christ à Nazareth, nyoso bino bo kangak, nyoso bino bo utilisak, nyoso bino bo yiba, bo zongi sa metena, oyo renyaka azala paralysé, azala renversé, na kombo na Jésus-Christ à Nazareth, pesa ordre. Déclaré na tongo nzamba pesi au pouvoir a pesi autorité alobi ete yango na loba ki bolongo la suir parce que nga na zo vanda kati na bino esika nzamba zo vanda esengele ezala libre esengele vie ezala esengele oza moto na esengo nani a dominak nani a kanga nani a pesa ordre bandakal nani a signa lelo nzamba pesi au pouvoir na yo. Lobi kendo pia mitindo, na kombo na Yesu Kristo Nazareth, nazo pesa mitindo, na monde spirituel, nazo pesa mitindo, tika ete mongongo na ngai. Ekende jusqu'aux extrémités de la terre. Tika ete maloba na ngai. Ekende ko atteindre jusqu'aux extrémités de la terre. Molimo nyonso, mutu nyonso, oh royaume nyonso, espace nyonso. Na kombo na Yesu Christ Nazareth. Nazo commande na ba esprit méchant. Nazo commande na ba esprit satanique. Ba prince ya ténèbre ya territoire oyo. Ba prince ya ténèbre ya famille ya mama ya papa ya belle famille. Nazo commande na Satan Lucifer, ah, libérez mon moïnabiso, libérez ma botanabiso, libérez ministère oh, au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth, libérez au oh, nom soyo kanga ki zongisa, au nom de Jésus, oh yo itilizaka zongisa, au nom de Jésus, na kombo na Yesu na pesi mitindo, bien aimé sika o oh, bazo kende, Josué na peuple ya Nzambe, ezala ki na ba anakin, ba géant. Baoba si ba vandi. Josué azo tambola na ainsi dit l'Éternel. Azana pouvoir ya koloba na esika oyo nzamba pesi ngai. O nyoso abane ko vanda wana telema pe libere. Esika ninyo nzamba bungiseli yo. Ekwe ko zala musala na yo. Ekwe ko zala ya bana. Ekwe ko zala ba mariage na bango. Ezana milimo oye se poseda. Oye renyaka e vandi. Metron wane zaya yo. Place wane zaya yo. Deklare yangu. Onyo sa vanda. Avanda na espace na biso. Avanda na promesse na biso. Avanda na héritage na biso. Oyo nzamba loba pona ngai. Ezana bato ba vanda na sika wana. Ezana bato ba itilizaka yango. Nazo komande bango. Ba libere territoire. Ba libere espace na ngai. Ba libere trône na ngai. Ba libere vie na ngai. Ba libere héritage na ngai. Au nom de Jésus Christ de Nazareth. Ba longwa. Na kombo na Yesu Christ à Nazareth. Bible lobi oyo akoza la rebelle akoza la pini des morts. Banda ko déclaré maintenant. Oyo nyoso ko désobéir na maloba obiso to déclaré na ordre biso to pesi azala
pini de mort. Na kombo na Yesu, oyo nyoso ako désobéir. Na déclaration oyo biso to sali, azala pini de mort. Au nom de Jésus, Bible le bien te, oyo nyoso ako désobéir. Tout homme qui sera rebelle à ton ordre et qui n'obéira pas à tout ce que tu lui commanderas sera puni de mort. Au nom puissant de Jésus-Christ, nous avons déclaré maloba on a tongo na lelo na kombo na Yesu mutu nyoso oyako zala rebelle oyako résister oyako désobéir na ainsi dit l'Éternel na ordre oto pesi na moma oyo aboyi kotosa yango azala pini de mort, azala pini de mort, azala pini de mort. Au nom de Jésus, santé na ye ekufa, misala na ye ekufa, misu na ye ekufa, ma kolo na ye ekufa, ma projet na ye ekufa, molimo na ye ekufa. Au nom de Jésus Christ de Nazareth, tout homme qui sera rebelle sera pini de mort. Au nom de Jésus, oh magicien nyonzo, yo kanga bomo inabiso, na pesio mitindo o libéré, o relâché. O délié, o nous okoboya, oko désobéi, oko résisté, la déclaré la mort sur toi, la déclaré la mort sur toi, la combo na Yesu Christ Nazareth, mon lili est envahir yo, mon lili est kota na nzela na yo, mon lili est kangama kamuna yo, au nom puissant de Jésus, je lève ma main vers le trône de l'Éternel et je confesse la parole de Dieu, tout homme qui sera rebelle, azala pini de mort, au nom de Jésus, azala pini de mort. Au nom de Jésus, qui que ce soit, à côté qui na vie à bana nangai, à côté qui na ndako nangai, à côté qui na venir na biso, à zwaki, à vandaki, à renyaka, à kangaki, à botolaki, nga na pesi ordre, et te nyoso yangai ezala libre. Oya ko désobéir, oya ko désobéir, na famille mobali nangai, azala pini de mort. Oya ko désobéir, na famille à papa nangai, azala pini de mort. Oya ko désobéir, na famille à maman. Nangai, azala pini de mort, oyako désobéir, l'entourage nangai, azala pini de mort, na kombo na Yesu Christ Nazareth. Merci Seigneur Jésus, merci le roi des rois, merci le Dieu vivant, le Dieu trois fois saint. Amen. Bible le bin abissona Josué chapitre 1er verset 13. Josué chapitre 1er verset 13, la Bible déclare « Rappelez-vous ce que vous a prescrit Moïse, serviteur de l'Éternel, quand il a dit « L'Éternel, votre Dieu, vous accordera du repos et vous a donné ce pays. » Zambalobi, rappelez-vous. Bon, c'est rappelé. Na maloba oyo nzambe alobaki. L'Éternel, votre Dieu, vous a accordé du repos et vous a donné ce pays. Zamba si a déclaré ki. Aibi si Josué kobo sanate promesse Zamba pesa ki yo. Zamba alobaki ete accordé bino le pays, accordé bino le repos. Accordé bino le pays, accordé bino le repos. Zamba pamboli Israël, pe apesi alobi ete kati na bino, bozui kimia, bozoa repos. Abim, Josué kobo sanate, réclamez droit na yo, réclamez promesse na yo. Kobo sanate, banda ko réclamez yango, banda ko déclarer yango. Zamba lanzambe lobi, rappelle-toi, kanisa bilaka na nzambe, kanisa makambu nzambe la kaki yo, alobi ete na kope so repo, na kope sa yo territoire, banda ko zwa yango, banda ko zwa yango, bien aimé, so ki mouta promettre yo, ozan assurance, webi ete la promesse est une dette, okoya alobi ete o la kaki ngay, oloba ki nanga okopi anga repo, oloba ki nanga ope sa nga nesika, Moïse azwe bisa Josué alobi, kobo sanate elaka na nzambe, kobo sanate rappele toi, nzamba alobaki ako
pesa repos, Zamba loba ki a ko pesa peyi, yebi sa Zambe tangwe koki, donne-nous du repos, accorde-nous le pays, donne-nous du repos, accorde-nous le pays, éternel Dieu vivant, le Dieu tout-puissant, accomplis ta promesse, koki sabila kana yo Zambe, katina bomo inabiso, koki sabila kana yo Jésus, katina mabota nabiso, koki sabila kana yo Seigneur, katina ndako nangai, katina libala nangai, katina ministère oyo, Seigneur, koki sabila kana yo, nyoso yo prometaki, papa na eko rappele yo maloba na yo, o laka ki Seigneur, o kope sabiso le repos, o laka ki Seigneur, o kwa akorde biso le pays, o laka ki Seigneur, o kopambola, o laka ki Seigneur, o ko konsole, banda ko rappele nzambe promesse na ye, Josué ba ebisi, rappelle-toi, kobo sanabila kana nzambe te, so ki o monye zo oume na yebi sa nzambe, o laka ki, o koopere de signes et de miracles. Seigneur Jésus, au Père des signes et des miracles. O lakaki, o ko guérir. Mon Dieu, mon roi, guéris mon corps, mon âme et mon esprit. O lakaki, o ko bénir. Seigneur Jésus, bénis ma vie, bénis ma maison, bénis ma famille. O lakaki, Seigneur Jésus, o ko mema kimia na libota na ngai. Accorde-nous du repos. O lakaki, Seigneur, o ko pesa biso le pays. Zambe pesa biso territoire. Accorde-nous le pays, accorde-nous le pays, accorde-nous le pays, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Zambalakaki, ako sakate, ako kisabilaka na ekati na yonangai, ako kisabilaka na ekati na yonangai, na kombo na Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus, merci le Dieu vivant, merci le Dieu réel. Yesu azali nzambe na nguya pe na bikam. Banda ko zwa, konyo se zali dans le pays, parce que nzambe alakaki, aibisi Josué, na pesi yo Jericho, na pesi yo roi ya Jericho, na pesi yo ba soldat ya Jericho, nyo so pe o ezalaki na Jericho, nzambe apesaki yango na maboko ya Josué, yo ko zwa. Nyoso oezali na kati. Yo kozwa. Nyoso oezali na kati. Nyoso oezali na kati. Banda kozwa yango. Bible lobi na Josué chapitre 6. Na verset 19. Tout l'argent et tout l'or, tous les objets de rein et de fer seront consacrés à l'Éternel et entreront dans le trésor de l'Éternel. Tango ba koti na territoire na pays nzamba pesi bango. Ba botoli, ba bani kozwa ba or, ba bani kozwa ba argent, ba bani kozwa biloko nyonso. Ba lobi ete nyonso o bino bo kozwa. Ezala consacré à l'Éternel. Bo présenté yango epayi na nzambe. Nyonso bino bo kozwa. Bo kene ko bomba yango na trésor ya nzambe. Bien-aimé. Yo pe okozwa, pe ozo consacré yango epa ya nzambe. Ozo ebisa Seigneur Jésus na récupéré, na zwi, nyonso oyo ezalaki ya ngai, ya bana na ngai, na consacré yango epa na yo nzambe. Soki bakangaki bana na yo, o récupéré bango, o consacré bango epa na nzambe. Soki bakangaki eloko nyonso yo ozo récupéré, ozo présenter yango epa na nzambe. Ozo kene kotika yango na trésor ya nzambe, ezala kache. Et à la protéger, sécuriser la trésor ya Zambé. Éternel mon Dieu, mon roi, Zambé mokele ali kolope na se, le lenge moko Israël, azwa ki ba or, azwa ki ba argent, azwa ki ba objet précieux, na kombo na Yesu, nga pe na nyoso na récupérer, pona ngai, pona ministère ou, pona peuple na yo, pona bande ko na ngai, na mobali na ngai, na bana na ngai, nyoso na zwi, ya vie physique, ya vie spirituelle, matérielle, nyoso na rekipere, na yeko konsakre yango liboso na yo. Zambe mokele alikolo pena se, na yeko konsakre yango liboso na yo. Seigneur Jésus, ba vina biso oyo, ba yiba ki, ba kanga ki, maintenant to rekipere yango, tozo konsakre ba vina biso liboso na yo, tozo konsakre bana na biso liboso na yo, ba héritage na biso liboso na yo, na kombo na Yesu Christo a Nazareth. Bible lobi ete, pa trezor nyonso ekokota.
ekokota na biloko nyonso ekokota na trésor ya Nzambe. Banda kokotisa nyonso na trésor ya Nzambe. Eloko ebombami na trésor ya Nzambe monguna akokoka kokota te po akele koyiba yango. Eloko ebombami na trésor ya Nzambe Satan aza na nguya moko te akele kobimisa yango. Eloko ebombami na trésor ya Nzambe ba magicien bakoko akokele koyiba yango te. Banda kobomba nyonso na trésor ya Nzambe. Éternel mon Dieu, mon roi, la bombi ba étoile la bana na ngai na trésor na yo, la bombi ma yele na bango santé na bango na trésor na yo, la bombi avenir na bango na trésor na yo, la bombi biloko nyonso héritage nyonso na trésor na yo, la bombi o ya ngai na trésor na yo, la bombi ya mobali na ngai na trésor na yo. Seigneur Jésus, tika ete nyonso ya biso ezala caché na trésor céleste, ezala sécurité, ezala protégé na trésor na yo, là où l'ennemi ne peut pas toucher, l'ennemi ne peut pas voler, là où le diable a koyo ko mona yango te, a koyo ko yiba te, a koyo ko changer te, yawe bomo ina biso ekota na trésor na yo, na kombo na Yesu Christ na Nazareth, na bombi nyoso eza trésor, nyoso eza précieux, nyoso ya malamu. On a récupéré. On a gagné le bout de la gagne. Ils ont caché le trésor de Nzambe. Ils ont protégé le trésor de Nzambe. Ils ont mis le miroir. Ils ont mis l'archive. Ils ont mis le monde des ténèbres. Ils ont mis le monde des ténèbres. Que nos vies soient cachées dans le trésor de l'Éternel, notre Dieu. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Via Bana Nabiso et Bandeko Nabiso, ils ont caché le trésor. Et en Zambé, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, ministère Oyo Ezala caché na trésor et à Jésus, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, Seigneur mon Dieu, mon roi. Nazo présenté au liboté à Maman Josiane. Yesu yo lobi ete nyonso. Et koza la consacré et pa ina yo. Mon Dieu, mon roi. Bana oba kangaki. Ba vina bango oba kangaki. Misana bango oba kangaki. Lokola to récupéré yango. Au nom puissant de Jésus. Na eko présenté libota oyu. Eza la consacré à l'Éternel. Eza la consacré à l'Éternel. Nyonso ya bango. Eza la pour l'honneur de l'Éternel. Au nom de Jésus, héritage physique et comme spirituel, ils ont la consacré à l'Éternel. Ndoki mokote azana autorité, likolo ya biloko na bango, likolo ya santé na bango, likolo ya vie na bango. Nyonso ils ont la consacré à l'Éternel. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, mokonzi na bombi bango na trésor na yo, na bombi héritage na bango na trésor na yo, na bombi avenir na bango na trésor na yo, na Mbona Yesu Christ de Nazareth, Satan kwa kokota te, Satan kwa kumona te, Satan kwa kotouche te, au nom de Jésus Christ de Nazareth. Papa na lola, na bonde lipo na bombo ya Elena Maria, au nom puissant de Jésus, yawe nyoso oyo libéré, kati na bombo ina ye, nyoso oyo libéré, kati na bana na ye, Seigneur Jésus Christ de Nazareth, na tango na zuvi na ye, ya bana na ye, pe nyoso yo libéré, na consacré yango epai na yo. L'Éternel, le Dieu créateur du ciel et de la terre, na yeko consacré libota o na maboko na yo, na yeko consacré bana nyoso na maboko na yo, na yeko consacré avenir na bango na maboko na yo, nyoso ya bango Nzambe, esimba mana trésor na yo, e bomba manandaku na yo, e bomba mana trésor na yo, là où le diable ne peut pas entrer, là où le diable ne peut pas toucher, ya kombo na Yesu Christ à Nazareth. Éternel mon Dieu, mon roi, la présenter au liboté à Maman Sophie, au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth, nyonso yo libéré kati na ye, nyonso yo libéré nandaku na bana na ye, ezala consacré à l'Éternel, au nom de Jésus. Consacré à l'Éternel au nom de Jésus, Seigneur mon Dieu, tozo caché bango na nyoso ya bango na kati na trésor na yo na kombo na Yesu Christ Nazareth, ezala caché na trésor ya Nzambe au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth, bazala caché na trésor ya Nzambe au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth, et sika o milimo a famille kokwa ko touché te, et sika o yo sata ko Zoate, au nom de Jésus. Merci mon Dieu, mon roi. Papa Nalola.
Naiko déclaré, pona ministère oyo, nyo soyo déclaré, kati na musala oyo, na ministère oyo, oyo kangamaki, oyo libéré, Seigneur Jésus, nazo consacré ministère oyo na maboko na yo, nazo consacré ministère oyo na maboko na yo, nazo consacré ministère oyo na maboko na yo, zambe na nguya pe na bikamwa, o soki ezala ba ministère oyo diable a kontrolaka, mais oyo te, ezala consacré à l'Éternel, au nom puissant de Jésus, héritage nyonso, ezali lié na ministère oyo, ezala consacré à l'Éternel, o milimo nyonso, bampate nyonso ya nzambe, oyo bayaka na ministère oyo, bazala consacré à l'Éternel, au nom de Jésus, mabota nyonso, oyo bakotaka na esika oyo, bazala consacré à l'Éternel, au nom de Jésus, bomo inangai, yabana nangai, yamobali nangai, ndako na ngai na consacré yango à l'Éternel na dédié yango epai na Nzambe na pesi yango na maboko à Jésus de Nazareth. Seigneur Jésus, tika ete nyonso ya biso ekota na trésor na yo, nyonso ya biso ekota na trésor na yo, nyonso ya biso ezala caché na trésor na yo, esika o Satana akoka koboma te, akoka koyiba te, akoka kosabote te, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Bela le sang de Jésus, le sang de l'agneau de Dieu, et finika daku, et finika libota mobima, au nom de Jésus. Éternel, le Dieu vivant, le roi des rois, tobeli puissance yamakila na yo, et finika notre corps, âme, esprit, le sang de Jésus-Christ, les alamira ya protection, le sang de Jésus-Christ, et bombagno se zali ya biso, le sang de Jésus-Christ, les alamarque na biso, na kombo na Yesu Christ à Nazareth. Pendant que ta caché à makila na Yesu na nzoto na yo na ndako na bana na biloko nyonso tango zo beta caché pe zo déclarer que désormais personne ne nous fasse de la peine car sur nos corps nous portons les marques de Jésus na zo beta caché à makila na Yesu na vie na ngai na vie ya bana na ngai na vie ya mama Elena na vie ya mama Josia na vie ya mama Sofia au nom de Jésus na beti caché ya makila na Yesu na biloko na biso, na beti kache, na makila na Yesu, na bandaku na biso, na beti kache, ya makila na Yesu, na bafon na biso, na beti kache, ya makila na Yesu, na bazela na biso, nyonso ezali ya biso, ezala na marque ya Jésus de Nazareth, car la Bible me dit, le sang vous servirait le signe, o esika nyonso toko kende, to tie ya biso, ezala na elembo ya makila na Yesu, ezala na elembo ya makila na Yesu, na tie marque ya Jésus de Nazareth na mituka, na biloko ya bana, na biloko na biso, au nom de Jésus, na héritage physique comme spirituel, na tie caché, na tie marque, ya le sang de Jésus, pe nazo déclaré, nazo tie marque ya le sang de Jésus, na corps, na âme, na esprit, na biso, pe nazo déclaré, que personne ne nous fera de la peine, car sur nos corps nous portons le marque de Jésus. Na banda kunabiso toza ko porter marque ya Jésus. Mutu mon côté, esprit mon côté, a ko touché biso, a ko sala biso mabe, po ete kati na biso tozali na marque ya Jésus de Nazareth. Makila na Yesu e enveloppé biso, makila na Yesu e sécurisé biso à partir ya moment o ki no semaine prochaine, ki no mois prochain, na venir na biso na kombo na Yesu Christ à Nazareth. Merci le Dieu Tout-Puissant. To sele prière au par ton sang précieux. Pe to déclarer maloba nyos. Ezali oui et amen. Merci l'agneau de Dieu. Merci le roi des rois. Yesu zali nzambe kati na biso. Na kombo na Yesu bondeli. Amen. Amen. Amen.